design, production, distribution, la solution pour toutes vos attentes. Email image production, Isaac Mabakalan. Isaac Mabakalan, email image, l'homme en costume, l'homme en costume. Mwana mobali oyo Isaac Mabaka Lando. Lelo na seretu na libanda ya lopango ya bolingo ya imeli ma Isaac Mabaka Lando. Isaac Mabaka na senyo pesa na bolingo ya lokoso. Isaac Mabaka Lando imeli manje. Otini kibakani sinaka. Basi na biso ba congolaise solo. Moi si nanga na Bali sud-africaine. Eze mama ne muto aze solo bande kone bato baze solo. L'éducation. Là où tu viens solo. Donc na mona tour à tongo. Donc bango bazui so na 18h. Asabo. Moi, je suis en Bali sud-africaine. S'il faut que je parle dans votre langue maternelle pour que tu me comprennes très très bien, je suis capable de le faire. Solo. Moi, je suis en Bali sud-africaine. Moi, je suis en Bali sud-africaine. Maman est solo. Donc, je suis solo. Je suis en train de me servir. Je suis là. Je suis en bar. Je suis en biso. Je suis en méchant. Je suis en biso. Je congolaise. Akenda pa muto a sutu kabor bakata po musutu solo pitié lilié pitié té solo to apprendre bango ne basikola mai ya se ya bien a pio chambel unafanya erreur moi a grave solo non solo ezali ezali kamba solo ezali solo hein nande ko na za na raison problème solo ezali ezali kamba bo sérieux soko mona zo beta beza ko kwanza Mutusha omona ah affaire solo mais obite na beti forme nzo ndo zaje na kata affaire solo bazotonga yo zo ibate place wala abungi mais abungi na nenga bien po ela musabato pesa batu kanda elo nde ulya ko bana na television te ifanda ide o ya yewana kuna pe kuzanga temo elo kwa ndani o controler lamba po communicate ba ko nyukuta biso lezo la boto yoso mutu nyoso surtout biso mibali na ba catch na biso yo yebi solo eza mutu mususo ka mwa catch alekani solo César Mutombo Kwata Mike de Lito www.congomikili Mbote na bae nyoso, bago landa biso, na poto Afrika, ndenge na mesala kopesa bino mbote. Alibo kuma lelo, atelemi na mboka na South Africa, epa inini kamera esimbami, na Jean-Marie Mpumpa Nkingo Mwambele Mbatable de cameramen. Na simakula tra teknike, tukuzala na John Shako Military Service. Na simalisu sutomo sanate, tukuzalisu na deuxième réalisateur, Isaac Mabaka Landu, email image. Mbote na dani image de best, ba iba sali mosala na mboka oyo. Lele tozali na mboka na South Africa, lele tokolobe la mingi affaire solo. Affaire solaire aussi la tête on continue ba volume. Ali bokuma lalite mpoto ba bengi Afrika. Bato ba tombo ki balobi ni kambo aussi la tête affaire solo. Mbote na bino nyoso mbote na bana na États-Unis d'Amérique pour la nitobo sarande ko la biso désiré Mika. Akola na biso na state papa na dobo lumbu oyo asala ka na États-Unis na province ya Iowa. To pesi yo mbote Mbote na bino nyoso baibo mesala kobenga biso na emission oya monene oto olobela autopsy. Micro elekaki baladere pour l'affaire oto olobela ya affaire solo. Tozali awa na Santon City. Moko ya babele ya baina mbongo baiba zoa. Mingi mingi lelo na yeko kuta na comptable monene. Ndeko kongole oya yebani kotoyo biro na ye ezalaka epai mongongo atelemi. Mais pour des raisons de sécurité... Le kolaka kabite malikundu mwaya kukota ti na kata biro ne zalite
yeto yambi na mupanzi poto zo amwa mupepe. Po docteur Robert Songaba alobiso yi mupepe zalite affaire solo. Ngapena ko banga la kwe ya kote affaire solo po na bilambe to kala place moko boy. Ya ko bobo ni to zali kolo. Oyo mboka Nelson Mandela voilà. To yele loto beta li solo oto lo bela ya affaire solo. Ba comptable pe ba yokaki ba kambona ba koti na masolo wana. To tuna mo interview azali pe moko. Ya ba o ba yebi ete azali moko pe a postula ki na Congo démocratique azali député. Po masolo o ya ba députation oza la l'exercice oza lo sala ki to bengo ka député. Donc azali comptable et député. Ayeba na kombo ya Rifin. E bele ba benga kae papa Rifin to ya ki to betane masolo na faire solo. Tanga ko pousa na mbala moko caméra et simba bina Jean-Marie Mpupa to pe sa ndembo to yo ka point de vinaille. Boko Zibodi. Ah, Nekwali. Oyo. Ah, na sepeli mingi komona. Merci. Nyo to ye télévision mboka yo, to linga mo rendez-vous to beta no masolo, affaire solo. Na ebite ozali comptable, masolo to beta to pisa mo moketo zo mo pepe. Po songa na bande ko ba Hollande so voilà. Na ebite Hollande ki makambo ko ningisa mboka affaire solo o bi Hollande ki te. Bon, na Hollande ki yango na Congo Mikili. Voilà. D'abord na remercier yo mingi o poni sujet moko. Oyo ezako sunga bana mboka to bongisa mwa muke eza sujet moko talibiso ndenge to fandia na kati ya mboka ya Afrique du Sud donc ezelo komo malam na tala ki ngona mwasi na ngai na tala ki ngomo bimbato silisaki to sepela ki na ngomo malam mingi penza atako ba reaction zalaki ba di un peu différent to sepela ki na ngomo makasi. Merci à faire solo motolo kola yo otanga bakelasi margasi ezali peza na kati ya domaine na yote mais affaire solo eta congolais ba congolaise solo oyo lobami na ebite oko lobani na likambo ya solo point de vue bon avant na kota na na ko pesa makanisi ngana na likambo ya solo na lingaki na zonga nanu na ba image oyo preparaki na sepelaki nango na molaki ndeko mobali oyo abengaki basi ya congolaise ke baza solo omoni sala kineti mwa pasi et puis na mona ki basi ba réagir mais majorité basi ba memaki likambango mingi sur le plan net sexuel net vagin mais ndeko alobaki likambo ya vagin to sexualité te alobaki kaka likambo ya solo donc tant ndeko alobi likambo ya solo eza malamu mingi otala est-ce que alobi aza na raison to ba element nini esengeli to meka ko soulever donc nazwa ki tant ya ko raisonner pendant na tala nini na ko kipe ko soulever comme biloko ya solo alors na ko ko comme expliquer boy ndeko wana aza quand même na raison likamba solo na kati ya communauté na biso to na lolenge biso na Congo to koli eza moi réel to ko banayeti awa na baterase na biso na Kinshasa eza solo. Oke na ba hôpital na biso hôpital neti mama yemo. Eza solo. Toke neti na ba classe. Na solo hôpital yande gani? Solo hôpital esangani na kisi. Tokola na solo wana. Donc tango zo lekana. Nga nenge na kola na yawa na mboko na ba age ya 30 ans. Donc nenge na kola na ebike hôpital ezaka solo. Mais tango na yawa. Nazo kota na hôpital nazo ka solo a café na ganisi na na restaurant. Solo kiso koyoka te. Ba solo moko ekoko chayo. Moi indigestion okoyoka te ce qui fait que to wuti na bisika moko to mesani na solo hein to tala tala ba école primaire toilette école primaire publique na Congo okokota te to tala ba toilette ezate ba kikoso na biso to chaka ba saki to chaka ba manzanza eza solo biloko to mesani kolamba ba biloko lokola ba mabumu ngombe biloko lokola ba Thompson eza na mwa solo. Donc en général, to outi na un environnement moko ya moi solo. Donc ce qui fait que mutu soka outi na sike za solo, siko le rôle ba Thompson solo, ezo koma ke mutu ba yoka ye solo koma la bilama ndenge ni. Eza na ba cadre ni. Bon. Eloko liboso to zaka na discipline te pa na mboka na biso na makambo a poubelle. Okomona mutasali nya nini da salité ya mbisi atiki yango wana. Efandi. Toko mwona mutu, azoko kalinga, loko la Thompson, ba fenetre za kofungwa mate. Azo sale la bepiste.
bilamba ezata mususu couvert malam te ba solo wana ezoko tikela ena bilamba sans que ye ayeba. Donc ozomona soko meseni na Thompson okoka Thompson bien solo wana okoka ngobete mais soko bimi otikya ngoma tamulai ozongi okoyoka biloko wana solo ngai moko na koli na Thompson ngai moko na koli na mabumu ngombe. Me okoya tam susu mwasi ala mabuma ngombo okwa solo moko bwe ya malamute. Au point que okomose nga même mama ala mango de moins possible. Mais na koli nango. Ba solo ana tellement to koma nango normal. To baneti bambis na biso okauka. Lelo okoz kendo somi mbosa okauka eza na gambela na biso ya Yoville. Eza na gambela na biso na Congo. Eza na mwa kusu na kati. Ba ndeko eske to bwaka kango. To liaka. Toliaka bon. Et loko ezana kusu yotango zolamba. Imagine noko sala ezana solote. Ozomona ezabilo ba solo moko to mesani nango. Donc okomona ngo normal. Mais lelo lelo soko ke na ShopRite okute ne loko ezana ngusu. Okoliate. Pourquoi? Parce que oso mesani komona mama nenga zwakambisa okaka ezana mwa ngusu atie maya moto ba ngusu matia bwaki alambelio olie. O mesani nango. Et bon, comprendre comptable, soit aux gens qui m'ont côté à Nègre Tobané Koloba, aux gens qui m'ont Makambouya, Bassi, ma femme congolaise solo. Pour Nayo, on peut si ma raison Nayo. On m'a dit que ma solo coup ou ta wapi solo. Pour les aller l'Europe, ma tout ma femme d'abaye, ma question solo, les aller, ma tout peu à bon ça. Voilà. Bon, solo, Yaliboson Nègre Tomoniana et Zoutanetti Ming na cuisine. Moi si le lengazo sa azo lamba, Ming na biso et pisto sale la capenzate. Moi, je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps, je suis un peu 500 rand. Donc, je suis un peu plus de temps. Donc, je suis un peu plus de tungulu, je suis un tomate, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis to mema misiko na bilamba kola to moni biso basi na biso bali kola ta bilopa na bilamba na biso ba maputa ma bilamba na pe sepela ka ebonga ka tena ko sukola ngo mwa mingi nzulu kaka nzulu kaka alo ba mama pe bali nga ko sukola ngo te la mane beba donc soka lati azui achango na moyi 5 jours 6 jours 7 jours moyi longo la ka solote moyi ko kausa mais moi solo ana ezotikala moi solo ana ezotikala donc okomata susu mwasi ya lekibwe ozoka ba solo mélanger moi deodorant mais moi solo msezo utana sima nini elamba ozomona solo comparer sud africain alata ke lamba nenga talata ke lamba mingi ba jean banil ko bwaka ngona machine eza susi muke donc to so attendre jean njuluka susi ezala ka muke donc déjà wana et puis si moi différence moi makasi le puta e koti na maite e kauki e solo ezale msezo attend un mois. Alati achepe mena gumbi, alati achepe mena mama ba yebi. Takela bako li chuzi yetika solo yuko uta, bako yoka yo. Bon, eloko msusu ezoko ulu ko memape ba solo, ba suki ya ba mama ya basi. Suki ya moto? Suki ya moto, tozo benga ba mesh, ba kabelo, tout sa. Oba kusomba kaya mindele, toko yeba pete soko ezala kaya ba chevale, bakole ba suki ya kope to yeba kate. Soki ba sala akona produye, to yeba kate. Toko tuna kumu kolo msusu. Siko yo, ba suki wana yo lati yango chena mutu pana un mois. Ils ont payé cher, ils ont le côté au tchèle et l'olongo l'ilobi. Donc, on va te la quand même au tchèle en amoutou. Aux autres qui nous soukola, on a tes chapeaux de bain et ils ont moutouté. Bon, mon ingénieur au Sud-Africain, il y a un kovo, il y a un souki mouke, il y a un shampoing chaque jour. Au moins, il y a un risque, moi, solé bima na moutou na yo. Par rapport à moutou, à saliko, l'olongo à l'olongo. La moutou na yo, il y a un bima mèche, oui, tozo mono, tozo sepela. Mais faut boké bien zala. Donc ezala ba na éviter ba conditionnement na mola ka ba si mususu ba tiaka moi ba landisa ka moi ba produit pona ko benga na solo na me ba misusu pe ba landisa ka te. Donc tozo mona lisusu mais la robola ta ata baza ko tia produit mais le ko la maya zali ko kota te et ko bim sakaka e le ko ale ko zala ka solo. Yo moko mona o ko fa na moi si mususu o fa na mona zo sala bwe. Azo beta. Donc nini wana mukosa. Sko yo tango mukose zo sala yo. Yo mola ba beta kaboko. Ba mama la biso mingi la mona mwasi azo beta boye. Soko mona azo beta boye za ko kwanza.
Mais avant un mois, on a eu Sukola. Mais faut, moi, solé, bimate. Hein, papa? Yo, moni, de koala, li kamboya solo. O moni, pe, pa, y moussoua, kou, koza la peine, a raison. Te, ndekoana, na, ndekoana, zan a raison. Moi, ma be moukeza ke, azala ki violent. Hein, a moni, moi, si, ezalo, kozo, ko, humilié, ou tche, congolaise, solo, sud-africaine propre, moni, ba, maman, na, moma, on a fala, ke, sa, la, ngo, moi, passi. Mais na parti mususu pa sali bien. Po ce qui passe là qui on a nenga côté et nga yipe la musaba tuté. Nga lota su le loto nga ki. Kala lija kola la lija ye bateke ba kwanza ka babi tuté ko zoko beta la yobi ka lelo. To nga to ke na muzindo na ngote. Place wala abungi mais abungi na nenga bien. Po e la musaba to pe sa ba tu kanda ba tu ba meka ko sosola ba comprendre ni. Na makamba solo papa. Eza biloko lokwa ba savon na biso to to salela. Yo moko zo ata ba savon ba palme olive. O comparer na ba savon lokwa ba mekako. Omani mekako za mwa solo mabe. Mais soki yo zo potaka ka mekako biminde ngwana. Muta mesani na mekako te akoyoka o solo. Mutu bisu mekseme na mekako me akoka ka solo anate. Ozo ma ba produit na biso soko comparer comme wele la ka mingi po e bonga. Ondre ba kipa pe na makamba parfait na ngoma la mute. Donc nyo so na pe ezape ko contribuer na solo hein. Donc, ce que je veux dire, c'est produit mususu a utilisé un produit anate, okomona, ekope sa solo. Solo mususu, nanisi yoko ndimelangane loko, ebele na biso tango bana bazoko utamboka bazoya, mais solo ya grave. Weneza sekelete. Oba uta koko? Moi na soka utili sikaboye, en général. En général, okomona moi solo, biso zana moi ba, ba ndeko, ba leki, ba nini, moi solo. Pour la nini, to koli pe na ba isage mingi te ya ba déodorant. Hein, biloko ane za mwa talo, nga na Kinshasa, na salle de bain, lo koutan abe na yebaki omo na vim. Omo ni ya, na yebaki omo na vim, to suki wane. Donc, ce qui salle de bain ko suko la, ce qui omo te, ce qui vim, to nan savon. Mais papa, to yawa, to zan ango boni. Tozana ba NDND, tozana ba Monsieur Powerful, tozana ba ba combo ebele. Oyoke o utiliser ba miso ezaka poetika solo kitok. Hein, tozana ba parfait na kati ya ba salon, ba biloko ebele ebele oyoyo na mboka pe ba biso yo tozaki mwa malam toye ba kite. Bongo muto a outinet na mwa village. Atikali ko sala déodorante. Biso na ba mboka na biso zana magasin to ko ke na déodorant zate. Ah na mboko atoke na fin fond. Moi, je suis pour que tu déodorant. Donc, carrément, mutazawa en général, à cause de la chance, azala moi chance, azana solote, que mutauti na mboka, place bazoko produire biloko anate, et puis place bozui ezamuke, et puis place azui éducation anate. Affaire solo. Tolobeli affaire solo, baiba olanda biso, ezali sujet oyo, ya socio-culturel, o bato alobi te. Affaire solo toroti kaboete makabo na koyoka lokola ba meshe ya moto ngabo kuma na tiana lokati ba fongoli ngai misoka ka sikoyo soki mwa soko beta boyo ko sala boyo nzoka nezali mukusa okoyoka mukusa na yoka ko kala lelo salon bobo ezala kalabiso na South Africa moto ko ke na salon bobo atie moto ba sokoli salon papa zizi fula ba zizi ezala kalabiso na yofile wana okoki ko kede ba sokoli yo moto. Mposo moko basokoli yoko zela sanda bobiba obe suki ya lakati okuma kubeta boye ya solo nzoko neza langande mkusa afere solo zala lakati toyebika kalelo nganisi likamba solo loba mi mingi epi batu makanisi nyonso eke kaka epa yabana basi pona tolobi makambu ya cuisine tolobi makambu ya suki tolobi makambu ya maputa dona nyonso ana soko tali makanisi nyonso ya solo eke kaka epa ya basi loko la neti mibali na biso ya Congo toza na problème ya solo te or ba solo pe ya makasi tozo mona yango ba mibali soko za négligent biso pe solo solo
biso leza la boto nyoso mutu nyoso surtout biso mibali na ba catch na biso yo yebi solo eza mutu mususo ka mwa catch ale kanibwe asikola ka catch te chaussette akoye ko lata ngwa ta ata 1 mois isukwa makate lokwa batu bazoko mona te yazo sepela ke batu bazo mona te mais solo to monite eko bima malembe ko fana batu eko bima malembe eko banda ko accompagner yo batu mususu mwana mobali regularité ako sukola eza penza te biloko aloko la ba deodorant ndeka tokola achaka te asale la kate eza 25 rand papa oche mwa ndambu bo chata mwa muke 25 rand ko sala ngata 1 mois ochaka mwa muke me ochake loko te yo sukoli no yo zano mwana mobali yo kipaka na yo te solo bako yo kipete yo zo kipete yo kanisi ke loko yo za mobali solo pa mibale za te donc landela catch landela dire ozana opena na mingi te po biso biloko na biso mingi ba pantalon ba tergal ba nini ekota ka mai ba lobi na ba silipi solo kaka na silipi donc ola te loko te ba moso ala ta siliki ya kitoko ka soka ke akukuta na mwasi en kaya ko kukuta na mwasi te aza ba moso eza ko du kil azana silip me azana kilote moke longwa ka te donc ala ti silip ala ti kilote wana e sali molunge sali solo sali molunge deja eloko a san zoto en tout cas ko lata ngo deux fois eza malamu te atoza conscient po nzo solanzo te za ya yo mingi mingi yo moko ko yo kangote donc bana mibali eza loko la motei motei na parfait ayo ka solo te motako yo ka do azali ko lengana mobali solo solo sala ka bongo po yo fandi kati nango ko yo ka te donc ba mama ba kanisa te ke likamba solo eza ka ka bango eza na ba papa négligent mais mama mingi mingi so ka za négligent papa ko zala solo bana ba ko zala solo uzomona na erreur ya papa ya mama na erreur ya papa mama mususu ya propre ayosuki songa ke pa papa. Omona papa azala biloko na ye ya solo soka longoli gaz moyete mwa ba poudre muke ba teka kana ba clicks ba biloko a bongo. Boko le comptable awa solo ngo to kanisa ke zala ki ka ngabo boko e komini susu na biso moto nyoso solo. Shiko yo bon to lipe li sunine na mibali ta faire solo po ezaki ka ka ba ngolo bela basi solo awe komini na biso to kote. Moto nyoso solo likola solo a to komi solo to la na solo to la mukala solo la mobali na mwasi. Bon to sala ndenge nini. Pour eux, côté moi, c'est sur le solo mobile, il solo. Moi, et toi, quand les soumas solo, les cousins, t'es sous les cabos et bonnes. Bon, les cambas solo, et ça, quand on a un beau kebi. Aux hommes, on a yomo kozana beau kebi, nandenge ozo vivre, nandenge ozo ken. N'a pas essayé l'angaibo. Au fond, il y a moi, ça a bimisi moi, chinga ma pêche, ah papa, monoko, et pèse à moi solo. Non, ça n'y a pas silica. Et zali, et ça va te moussou à tambour à tana, moi, chinga me tête. Mama lobagi lika mwa shingam na push. Na koye kofanda na lobi na kati ya bato moloko ya solo. Zaka solo moloko ezo besolo. Ezo besolo. Mwa shingam papa tambola kanango de temps en temps. Misusu ata ya ba RL ya ba 25 sezali. Oya ah, to komi to zwa ba shingam. Oto benga ka bazoka. E pa la misolo benga ka bazoka. Awe komi to me sana kotia bazoka po. Mwa bazoka. Awa batu ba komi shikoyo miso abate fungwa bie komi. Moto nyo sa vane kana mopazi na yifu ayo ka solo. Donc mwa bazoka na yo papa zanango. Mwa deodorant, deodorant zaka malamu mingi po che e ko umelo na nzoto ata ti lobi. Oza nango na mwa nzoto. Donc sapatu. Hein, kola ta chaussette te 3 une semaine lokwa batu ba komona tete. Hein? La ta une chaussette une fois ou moins peut-être deux fois suka wana. Tika ngwe kota na mai biloko wana na mwa miku makuta tozala kozwa kawa eza penza mwa talo mingi te. Biloko mosusu Pokeba, babilamba ya bazi ya biso ya maputa o tolata ka ya mboka. Souvent to sukola kango te papa. Loko ezali tozo banga pe loko ba mama nzuluka, olata kolata kolata ka jini na yo papa, yo soko mo lati jini kota ka maite. Jini kota ka maite papa, ata yo moko majini yango. Jini ba sukola kango te. Jini kota maite, mwene ozala mwa problem. To biloko ana bataka ngoma talo ma wa osombi e baby, alo osombi mosusu. Donc faut biloko ana mingi mingi to luka tango zola telamba o ka solo ya détergent balobi shingom bazoka azanga te po awa moto yo sayebi ke solo ne zalaka po to balako boba makabo ango awa bayebi ke solo ezali de ko moto aleke na bopazi na yo il faut anyukuta le ko makaba ko nyukuta awa la moli bazoka moya ko zanga lisu bazoka ezate oleki mo bazoka na ndeka kolobela kuna pe ko zanga te mo eloko nani o kontrole lamba po ko mi kaba ko nyukuta to banali kambo boloko ko bia ko nyukuta o ya leki mo te fois zo azolo anyukuta wa de ko bi mabe papa rifa biso liko tikayo da bande ko nyoso ba ko landa yo
bayoki nyoso wana liloba bokabwani na yo na bango na kimia message ko kosala dini papa. En tout cas message ali bosse ali ko remercier makasi na musalo zo sala. Merci pour na ozako réveiller conscience moni ndenge population zalaka esengeli ka population telema yemo ko ami éduqué. Donc ba moko moko na kati na bato ba telema ne tio poni sujet boy soki bato ba bengi yo mingi eza vraiment pona ba sepeli. En tout cas na ko souhaiter ozalaka na mwa ba sujet social bia boye na ebi kozalaka na sujet ya ba autopsie ya bato ambongo bato ambongo na kati ya communauté ba zakamuke ba sujet oyo ko yeko toucher bato nyonso ezala ba kolia ya bato lolenge bato bazako lata lolenge bato bazako bomba ba mbongo lolenge bato bako ndenge société na biso zo vivre soko simbi batiche ba sujet wana mwa mingi. En tout cas okozwa penza longo nyape ko kende liboso na musala nayo. Et puis na bandeko na ranisi toko bana ko landa pe ko soutenir musala oyo to le kanaka to pesaka ba ide to soutenir pendant le lenge to ko soutenir na suki bongo wana. Merci wana ezalaki comptable motatangi bakela simingi oyo ayebana ki na kombo pe boyebie na kombo ya papa Rife ya uta ko lobela biso bakabo ndenge to lobi affaire solo soki oyoki omoni pe ke meshe ezali ko wumela na moto na yo ko swala swala teke ba fingi yo yo solo me yo lukande moye oye ba ndenge ni na ko luka ba salon o ke ne pona ko bongisa moto ezali ko finga te po ba kongole soki ba lobili kambo bozo yango ya ko finga soki pe solo ezali ndima ke ezali solo biso la bino bala sima to monana ali bokuba bongongo bana jobur azalaki lelo na Santon City na Jabari Mpupa po la socio culturel bo landae mokili mobimba a tout à l'heure. Matondo pelongonya na bandeko nyoso o bazwaki bantango ya kolanda biso na ba television na bino pe ba nyoso o bazali kolanda biso na ba voiture ba mususu ba kolanda biso na ba cellulaire o be matondo pelongonya ba numero na biso o be na se ya ba television na bino mbote la famille otange nyoso o ba kolanda biso na monde bato la Paris pe to bosali bino te lotange azalaka na Paris mboka mobimba pe bandeko nyoso o ba mesali ko landa biso sur www.kongobikili.com biso na bino mbala sima tomonana ba numero na biso o be na se ya ba television na bino ali bokuma mongongo ya bana jobur asalema po na bino bozwa ba information ya solo mbala sima tomonana pe kimia ezonga na bandaku na bino ali bokuma mongongo ya bana jobur. L'image production Isaac Mabakalando. Isaac Mabakalando. Il met l'image. L'homme a costume. Mwana mobalyoyo Isaac Mabakalando. Et l'on a surtout dans la Libana ya l'opango ya bolingo ya. Il met l'image. Isaac Mabakalando. Isaac Mabaka na senyo pesanga bolingo ya lokoso. Isaac Mabaka landu ime limanje. Motini kibakani siraka musika ime. Isaac Mabaka landu. Na tunanga na misana na mabaka. Na kuta na kina oyanga jeno melego. Isaac Mabaka. Sadba. Isaac nanga adona babote. Baba bi baba bo baba bi baba bi baba baba bo bo baba bi zake lando mabakai Fatuma Bobina Sharufa Oramba Yoki sedire kato komite na suka zake mabaka mokozi ya imeli manje talaka tana sima mwana moto akokufa ye ngaye Nakananga email imagine kasi mabaka landu zake momo zonde zake mabaka landu email imagine isa pesanga landu mwaka nde
juga kokanda na no pemeni na yo mabaka Isaac mabaka lando email image loma costume loma costume Isaac mabaka lando email image. When those beach come to an end, when there will be no